Kokotala na misu ndeti nga nyama kore boye, ah, namoni miziki ebetamaki ya malonga te. Miziki ya malonga te. Ouais. Omoni te ndenge l'artiste Fally Ipupa joue. Non, kotala na misu boye, natalaki na ngai, namonaki eloko ya malonga te, nazapaki parce que baartiste oyo falaki mpena basala performance ya soirée wana bazalaki te, ya événement wana bazalaki te. Batiaki baartiste moko ya juste ya mike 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 mike. Oyo fallait basala performance ya soirée ezalaki banani? Te, nga mpe so natali soki etaki fanatique na fale na pale na watala yango, ezalaki mwa ya kolemba trop, ezalaki mpena na vivacité te. Na biso vérité, omoni mpena kotala na misu boye, oyo eloko esepelisi yanga ezalaki nde basapeurs bandenge kobina na ndenge susu banani, na ndenge susu Bill Clinton aprestaki un peu, ça va, esalaki mwa couleur na image. Omoni te artiste Fally Ipupa mpena koti mokili e mokili ezwi, babandi oyemba yo nyonso to namoni yango te. Yango ngai nayebisi yo mpe ya son âme, ngai nayebisi yo boye, eh? Na performance ndenge mpena basoirée yango ekendaka mpo ata mongo bapays Afrique tolo na grand mopao, namoni basoirée yango ndenge ezalaka, nakenda bafestival, namona ndenge esalamaka, esengaka mpendaka mission moko mpenda ye wana mpenda ya show loko neti papa mobimba ye papa mobimba, comprendre mutu to atelema sade eningani kite. Oyo nyoko koloba na bakonzi ya mboka oyo bazwaki ye, koloba na bafrançais po bafrançais motu batiaki ye, elo nyoko koloba na bafrançais? Non, message nakopesa kaka eza mbala nsima bamakambo ya boye na mboka fo esengaka mpenza bato ya bia basalaka yango. Otali mpenza na miso te noyeke bamamasi acomprendre, akoya mpena boye show na show, show na show, show na show, moto atoki mpo wana eza pesa matanga te, eza pesa miziki, bato babina basepela. Donc faut kobeta miziki mpe ya bien, kobeta miziki moko te lemba lemba, non, esimba te. Grand mopao légende seke bango fo bazala baprimis babeaufort, ocomprendre, po légende na primis yaka prix moko te. Soki légende etekama 9000, primis etekama mosusu 2500, parce que bozala nde mona ndenge. Ok, rapidement, c'était là par rapport ya francophonie nde elekaki, ndenge oyo nyamako akokaki kokote. En plus mpe nazosenga Ferre alinga beta jour, alinga beta jour. Ferre alinga beta le 4. Neti le 4 wana eza annulé, nga nasengi ata na francophonie batianga ata komba na besenga nde eza bien. Besenga nde déjà beta yo, tout le monde ayebi ka beta yo koyaka o. Malembe, nga nasengi jour ya le 4 batianga ata esala bien, le 4 wana kaka nazwaka date wana ya francophonie wana. Biso tu toyebi ka beta yo koyaka o lala. Omoni na monde, quand on parle de musiciens na monde, na Afrique centrale tomona, na Afrique tomona Koffi Olomide. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez, on n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Bienvenue à vous qui nous suivez de partout dans le monde. C'est l'heure de votre émission Clégie Show, Clégie Moto, Clégie Show, Clégie Moto. J'ai le réel plaisir de vous présenter sur votre chaîne Congo Essengo officiel plus télévision, la seule chaîne qui vous actualise, qui vous donne des informations. Hein? Ah, tout ça, à Saint James Hall. Tokosola mwa makambo ebele ya quartier latin et puis mes condoléances, mes sincères condoléances à mama si, hein, mama Cindy Leker oyo auti koperdre mama na ye. Vraiment mes condoléances na yo. Un grand merci à Armel Ombo, Armel Ombo qui est derrière la caméra, pourquoi pas à Berlif Ngamente, hein? Un grand merci aussi à général manager Clovis Fimpa, napesi yo bambote ebele mon papa, napesi yo bambote ebele motema mama Doris Fimpa, napesi yo encore bambote bamokakoswa, pourquoi pas na grand prêtre Maya Moto Maya Tumwa, Maya Moto Maya Ntumbwa, je te salue vraiment, napesi yo bambote ebele motema mantimba, napesi na manzuzi mbote et puis napesi susu le boss Jani Tambo, hein, so toza na mposa tosomba bilamba, tosomba tshombo, tosomba jean, tosomba veste, tokende kaka na maison Jani Tambo. Business, hein, avenue Lac Moero numéro 52, avenue commune de Kinshasa. Avenue Lac Moero numéro 52, hein, le boss Gianni Tambo. Napesi yo bambote ebele depuis quelque part. Je sais pas si Nyamakor akosala déjà entrée parce que tokosola na ye. Nyamakor akosala déjà entrée. Nyamakor akosala déjà entrée. Nyamakor, bonjour. Zéissa, mon frère, comment vous allez? Ça va? Ouais, je vais bien et toi? Ouais, nous nous sommes retrouvés. Tout ce père de mémé Koufi. Donc, toi, vraiment, la passe dans mon thème. Ils ont profité de ça clip, mais clip ça la misouté, mais nous avec Dieu, nous avons gagné Rosunga, à soulager mitema na biso quoi. Mama Belaki, il y avait un problème. Ouais, il y avait un problème, mais ils ont nzoto e dérangeaka, tout ça humain. Mutuka soki ebeleki na garage, mutu mpe soki abeli akotaka ndako oyo place bazwaka basoin mpo azala à l'aise. Ntango basoin esalami, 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 eza mpe na ta mpeke Nzambe azwaka molimo ya motu mpo akende kopema na kimia. Nde tolobaka mpenaki kopema. Donc nde mpe tomoni mama na biso akei, mama Antoinette. Donc naseka na Nzambe, âme na ye pene ekende kopema na kimia. Âme na ye epema na kimia. Vraiment, mes sincères condoléances encore à Cindy Le Cœur, Mamasi. Nzambe pena ayebi ye moko apesaka, ye moko mpe azwaka. Rapidement, ba information ya Quartier Latin. Ouais, toza toujours na préparation ya clip ya Mwinda, nzembo ezobima mikolo déjà. Donc monde entier bazozela, bayoka suma masi, bayokaki Je te jure, bayokaki Olala, bayokaki Balinda Likia, bayokaki banzembo ebele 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 ebele. Na Mwinda mpe Mamasi ayembi? Ouais, Mamasi mpena moto ayembi mpena, donc bayoka yango. Mais naomona na voix se nga alingaka show oyo, oyebi nde biso tolingaka kopesa show. To na matanga, elongi ya mawa, nayebi te soki nazali. Tanga précisément oyo eza wapi? Na précisément programme ekozala lancé, bokomona programme. Je salue vieux na nga réel, naposani te, pourquoi pas vieux na nga ya motema Bogisi Sasa, sans oublier maître Noël. Maître Noël, namoni wana double king, napesi ye mpena bambote ebele, maître Noël. Bakozwa programme, place tokobanda kovanda, place bando bakoya baconsole Mamasi. Donc bakozwa toujours programme, bakozwa programme. Ja programme na epesami te, place bakovanda. Bakozwa yango déjà, kozala lancé même na bamessage na baréseaux sociaux. Bakozwa communication ya Quartier Latin koleka. Nayebi ke badirecteur edi bakosala mosala, biso banyama koro tozana mpona kodiffuser message na bakofiete na bakofivile nyonso. Rapidement, on va tout ya musique balingaka honorable Cindy Leker, tout le baoyo bazolela, ezalaka bien. Rapidement, on va évoluer avec des actualités oyo ezodomine. Lobi na asi biso nyonso tu totalaki ouverture ya Francophonie. Omoni ouverture ya Francophonie ndeni? Ouais, na apprécié quand même Bill Clinton, ça va, ça va vraiment. Namonaki Bill, ça va. Naomona na se malgré matanga. Yo na seko photo sana bakote kuna, yo olingaki te. Comprenez que nous sommes en direct, ezaka ambiance ya Ouais, eza ambiance émission. Donc kotala na misu ndeti ngani ya makoro boye, ah, namoni musique ebetamaki ya malonga te. Musique ya malonga te? Ouais. Omoni te ndenge l'artiste Fally Ipupa jouer? Non, kotala na misu boye, natalaki na ngai, namonaki eloko ya malonga te. Nazapaki parce que baartiste oyo falaki mpena basala performance ya soirée wana bazalaki te, ya événement wana bazalaki te. Batiaki baartiste moko ya juste ya mike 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 mike. Oyo fallait basala performance ya soirée ezalaki banani? Te, ezalaki bato kaka baHéritier Watanabe, bamamasi, comprendre, baInosbi. Batiaki basala performance pene ya soirée, bango wana. Gola te, baFally Ipupa te? Te, yango mata. Batiaki oyo bamoni ke ana compétence. Te, nga mpe soki natali soki etake fanatique, nafandi na palais na otala yango, ezalaki mwa ya kolemba trop, ezalaki pena na vivacité te. Bon, zela nanu, tokende boye, toke pena malembe. Tomonaki Bill Clinton, tomonaki Fally Ipupa. Bill Clinton, ntango apesi makambo oyo akokaki kopesa? Ye moi ça va, ye moi ça va par rapport à performance. Moi to ça va. Un peu ça va, impeccable. Impeccable? Ouais, un bon français, impeccable. Score sur 10, tokopesa combien? Bill Clinton, 8 et demi, ouais. Mais sikoyo so totali l'artiste Fally Ipupa, l'artiste Fally Ipupa, omonaki ndeni ya prestation na? Natalaki mpena te. Abanda na nzembo nini? Tali te nde l'artiste akoti. Te, natalaki mpe na place babetaki nzembo ya Maître Gims, basapere baobina wa mpe namonaki yango wape. Tofandaki mpena na palais, totala yango na fe nanga maître waza nzambe ya judo, totala yango mpena na palais, mpena na résidence quoi. Ozalaki na maître Noël te? Wana ya palais, ya palais ya tous les temps, Debolo King. Donc na biso vérité, omoni mpena kotala na misu boye, oyo eloko esepelisi yanga ezalaki nde basapere bandenge moko kobina na ndenge susu banani, na ndenge susu Bill Clinton aprestaki un peu, ça va. Esalaki mwa couleur na image. Omoni taxiste Fally Ipupa mpena koti mokili e mokili ezwi babandi oyemba yo nyonso to namoni yango te. Yango ngai nayebisi yo, mpe ya son âme, ngai nayebisi yo boye, eh? Na performance ndenge mpena basoirée yango ekendaka, mpo ata mongo bapays Afrique tolo na grand Mopao, namoni basoirée yango ndenge ezalaka, nakenda bafestival, namona ndenge esalamaka. Esengaka mpendaka mission moko mpenda ye wana mpenda ya show loko neti papa mobimba ye papa mobimba, comprendre motu to otelema sade ningani, mpo yango esengaka biloko ya bongo. Omate cameraman kuna obinaka na mélodie pamba, azobinisa damu papa mobimba ye, omate kuna obina na suka. Doya biloko moko esengaka bongo, esengaka teke ya moto aya komi boye, asali baboye, akomi baboye te wana te. Yana motu moko akomeba ndenge olakisa. Tu tu. Yana motu akomeba. Tu tu tu, yokomi musike ba te wana te, eleka te fa mpena pru pru pru, bato bawa vivre. Sur 10 €, pese combien? Deux demi. Ah, bato bayembi, bato bayembi. Mais yo oye koluka, oye koluka juriste, mais faut yoka bakoti, tozoboya bakoti po abi. Kasi siko bakoti bapesi oka 2 sur 10. Boso tosengi mpena repêchage ezala. Repêchage ezala, bakopesi 4 et demi. 4 et demi. Comme même pas 5. Même pas 4 et demi, babakiseli ye mwa 2 demi so likolo, comme na 4 et demi akoki te. Oyo nyonso koloba na bakonzi ya mboka oyo bazwaki ye, koloba na bafrançais, mpo bafrançais motu batiaki ye, elo nyonso koloba na bafrançais. Non, message nakopesa kaka eza mbala nsima bamakambo ya boye na mboka, faut esengaka mpenza bato abia basalaka yango, otali mpenza na miso te, noyeke bamamasi acomprendre, akoya mpena boye show na show, show na show, show na show, moto atoki, mpo wana eza pesa matanga te, eza pesa miziki, bato babina basepela. Donc faut kobeta miziki mpe ya bien, kobeta miziki moko te lemba lemba, non, esimba te, ozomona yango te. Osimba te. Oui, luvundu ekoleka te. Oh, okomi te, okosi biso. En français, tu as menti. J'ai francophonie, non, tu as menti. Numéro 1, yo olandaki Sinjora te nde. Numéro 1 batiaka eza Bill Clinton. Mpona musique lelo ekoma, soki obeti musique okomi numéro 1. Ndeti mikolo numéro 1 ezalaki Ferre Gola, longwe numéro 1, mikolo numéro 1 ekomi Bill Clinton. Yo longoli Ferre Gola numéro 1. Natiango Bill Clinton numéro 1, po ye moto abandi francophonie. Numéro 1 Bill Clinton natie. Musique eza bongo, musique lelo ekoma, soki obeti kaka danger, batie numéro 1. Ntango mpe Héritier Wata abetaki, azalaki numéro 1 ya musique ya Congo. Nitso mpo na yo ekomi Bill Clinton. Oui, numéro 1 musique ya Congo. Quadra te. Te, yalaka numéro 1 te, numéro 2 te, numéro 3 te, numéro 4 te, numéro 5 te, numéro 6 te, numéro 7 te. Yaza boss ya mboka ya musique, patron ya musique ya Congo, légende. Ye nde moto aklasaka banimero na banini. Yaza légende. Sikoyo bango mosusu ya bango banini, babofor, batembo, badopel, ocomprendre, bakoyi, bangoki, bamirinda. Yaza légende, atekamaka monde entier mpe basalaki monde entier. Yaza bongo. Donc mpo soki otali na kilelo, Koffi Olomide, faut compter 1 tina 10, bando otanga bamusicien mosusu, ocomprendre. Sikoyo naki ye grand Mopao légende, seke bango faut bazala baprimis, babofor, ocomprendre, po légende na primis yaka prix moko te. Soki légende etekama 9000, primis etekama mosusu 2500, parce que bozala nde mona ndeni. Ok, rapidement, c'était là par rapport ya francophonie nde elekaki, ndenge oyo nyamako akokaki kokote. En plus mpe nazosenga Ferre alinga beta jour, alinga beta jour. Ferre alinga beta le 4. Neti le 4 wana eza annulé, nga nasengi ata na francophonie batianga ata komba na besenga nde eza bien. Besenga nde déjà beta yo, tout le monde ayebi ka beta yo koyaka. Malembe, nga nasengi jour le 4 batianga ata esala bien, le 4 wana kaka nazwaka date wana ya francophonie wana. Mais biso tu toyebi ka beta yo koyaka olala. Omoni na monde, quand on parle de musiciens na monde, na Afrique centrale tomona, na Afrique tomona Koffi Olomide, on comprend, aza vieux moko azalaka na génération ya musique te. Okotia ye nouvelle génération, okotia ye génération nini, partout okotia ye aza mpe, asilaka te, alalaka te. Ala esali musicien oyo alalaka mpe atangaka soyi te, alalaka mpe monoko kofungwama te, ocomprendre. Oyo baza ebele. Alala monoko polele. Baza ebele, ebele. Nani alala monoko polele oyo oyebi omona? Ebele, ebele. To na francophonie, so olingi makambo mosusu, Ferre na français. Bamusicien baza ebele, batrik de ouf baza balalaka monoko ofungama. Kofi lalaka bongo te. Un bon musicien, banda via musique ti lelo, azalaka musicien. O akoma commerçant, asala boye te. Musicien atekaka eloko te, nini te, musicien. Donc, musicien. Ok, rapidement, on va chuter vers par rapport ya toute komona makambo yoki koleka oleke na TV, olobi na kombo ya Jael Show, mais Jael Show a publié yo moko. Biso tu tomoni na Facebook na ye, na page na ye, omoni ndenge adémarre, okoma obango ntanga komona. Te, petit wana Jaeli, na comprendre eloko esali bongo mpo nayebi vie na ye. Yango esali mpasi, nayebi vie na ye makasi, nayebi ndenge ana obondela Junior Mondele, alala ye. Junior Mondele esibanga ko, Junior Mondele esalanga boye ko, Junior Mondele esala. Oyo eza TV, oyo eza TV, oyo eza TV. Junior Mondele esimbanga ko, oyoki yango bien te. Oh, yo eza problème. Oh, yo problème, écoute te te. Oh, yoki yango te. Eh, Junior Mondele fait moi ça, Junior Mondele fait moi ça. Toi, biso toyebi yango. Donc yango mona azobanga, elle a peur, ayebi ke soki nga na lobi, na parler, monde entier ekoningana, mokili ça va bouger, ça va ningana, ça va yinda. Yango azobanga. Mais nga, mpo na nga, eh, ndenge aza bongo, ake esenga nanu tata mwasi na bango pardon, mpo abota mwana ya liboso, abota ye na mwana ya tante na bango na Afrique du Sud. Asenga tata mwasi na bango pardon na oyo asala na famille, ezala bien. Nga problème nete asenga tata mwasi na bango pardon to na époque. Yo oza na bapreuve? Toza na, oui, tangible. Omona moto akende na prison so asali mabe. Toza na époque ya légende, bato baconsommer légende, baclip aseki ezobima, deuxième volume yango eyindi, terre eza mine, mboka ebebi, mboka ekoti matata. C'est pour quand tozwa? Bientôt là, d'ici là bozozwa yango de deuxième volume. Deuxième volume, so omoni nga nazongeli TV, besaki produit na biso ezobima. Nga lekaka so te papa te, na ya boye, na ya boye te. Nayaka TV mpo na produit na biso. Ndeti mikolo naza chargé na makambo oyo etali deuxième volume. Donc ngamu nasimbi yango, donc naza wana, nasimbi okende annonce bino. Soki deuxième volume ebimi, boyoki yango bien te, bokatanga maboko. So deuxième volume ebimi, oyoki yango be te, osala nini? Bakatanga maboko, mpo eza na banzemba mabe ya kosangana te. Donc wana ezalaki no première volume, ezalaki no flash, baflashaki no. Siko deuxième volume eza ndenge nini? Mais il y aura des victimes musicales ici au Congo, franchement. Déjà tokóma na biso na suka. Toloba tozwa te ebele te, toloba tozwa minute ebele te. Un mot mpo na Jael Show, un mot mpo na comment dirais-je, un mot mpo na Jael Show et puis un mot mpo na quoi, francophonie, mpo toyebi ke ye moto abandaki, ye moto akosukisa, ye moto abandaki, ye moto akosukisa bino. Tomoni date ebimi te, c'est-à-dire? Non, veut dire, c'est-à-dire quoi, biso tona moto asalaka na francophonie te, na karsela te, toa mpe na bamanager ya francophonie te, na niveau mpe ya vie Kwata Koraman. Ata mwa volume ko. Na niveau ya Kwata Koraman, bafrancophonie wana mpenza eza babiloko mo boye, faut batikela yango nde bana mikili, laisser les enfants jouer. Ye bafrancophonie te, ye alaka mpena ke donc venema moko mpena boye wa pena osentir mpena ke, c'est-à-dire pena osentir mpena ke grand mopawa ye. Ndeti bafrancophonie wana, faut tikela yango bana mike. Laissez les enfants jouer, jouer, laissez les enfants jouer, jouer. Wana mpena faut kela yango bongo. Mais ndeti mpena mpona le grand mopao mpena Dobolo King. Fo nini kasi? Fo francophonie ya mokie? Mur de lamentation. Donc ye mpena faut venir, nayebi te quoi, ye mpena faut osangisa mpena donc eloko moko ya monde wana eya koya, po cachet na ye ezalaka makasi. Ye aza na ba 92 000, ocomprendre, 95 000, wana ba 55 000. Wana 95 000? Ouais, baprix abetela bandulu eleka mopao, bacachet na ye akamta ba 180 000, ba 150 000, ba 75 000, ba 40 000. Wana omonaka boye 95 000? Okamba mosu asenge bango 232 000, bakale. Un mot mpo na Jael Show, puis badédicace rapidement. Non, Jael Show, ndenge aza bongo na vie na ye, soki abali, bakatanga maboko. Soki ase nini? Soki abali, bakatanga maboko, mame akupe, azwa libala te. Lakisa liboko, fu bakata, lakisa liboko, fu bakata te, lakisa armel oyo mbozwelanga ngo, bakata partir wapi? Mame akupe so babali ye, mame akupe. Soki babali nani? Jael Show, mame akupe. Yo cheke akobala te? Aza na problème ya je t'aime. Ana problème nini? Je t'aime. Yo moto ototanga nkombo Junior Mundela awa. Akaya na olela Junior Mundela, asimbi ata na loboko, Junior Mundela alingaka te. Wana soki ana problème ya je t'aime, ocomprendre? Mouchoir te ya coupe nano, pardon. Ouais. Tala pape akobala te na ville. Soki abali bakati nga mabuku. Nani alobi bongo? Nga Nyamakoro. Est-ce que oyo okomona ya malonga okoloba na ndeko? Asimba kisi moko na rai. Yango moni Pamela Shekola alobisaka Jael te, mpo Pamela Shekola, Jael alinga mobali ya Pamela Shekola, atindela mobali ya Pamela Shekola mitakala na telefone. Yo siko mamano oyeba yango. Tovandaka na bango, toyebani te. Équipe nationale maka président équipe nationale, yoka na expliquer yo, atindela ye mitakala na telefone Pamela. Panzana. Pamela Shekola mona yango. Natuni bopanzana. Na boma yango to Karine ake poto na bomi yango, ocomprendre? To Karine ake poto na bomi yango. Yogo tika baproblème yogo. Ah. Donc ntango ake poto nde nabomaki groupe wana, ocomprendre? Nde naboma yango pene ekufa. Donc asimbaka kisi moko na rai na poids lourd wana na epa jo moko nganga azalaka wana, place akenda kosimba kisi wana. Nayebisa yo, kisi wana basimbisaka ye, ye ndenge abonga akobala te. Kisi wana bayebisaka ye akobala te. Akobala te. Kisi wana ye bayebisaka ye akobala. Akobala te. Oh, yo monaka pichon azalaka na mobali, aza na mobali te. Futu na ya kojenga na boya ye poani oyo basi ya mikuse bazalaka gu. Yo ndeni mwasi ya mokuse oza gu te. Soki abali ka bakati nga maboko. Kasi nini? Maboko. Ok, déjà on chute petit à petit vers la fin de notre émission. Solo vérité. Omoni na vie ya lelo. Eh? Na vie ya lelo. Mwana mwasi alikaka na te, falo balobaka ebele ezalaka te. Mwa mwasi ya kofulukaka libala. Oluki. Mais asala mosala na ye, aza chroniqueuse. Aza ex danseuse, jolie bébé. Danseuse ya Pepe Kale. Ye wana, danseuse ya Pepe Kale, ye wana. Aza chroniqueuse. Oh, danseuse ya Pepe Kale. Oh. Danseuse, mudansa. Chaque matin, je suis chez les parents. Nini? Chaque matin, je suis chez les parents. Donc, moi, navandaka pembeni na baparents na chaque. Yo koma da pana. Nga afutelaka pale na baleki na nga, navandaka na ndako na nga, deux chambres, salon, naza à l'aise. Natia bacanapé, baplace, mais na deux congélateur na palais, moko ya misuni, moko ya mai ya komela. Moko ya nini? Suni ya congélateur, moko ya vivre fait, moko ya mai na bajus na babière. Moko ya mai na bajus. Eh, babière na palais. Mikolo kotape komisa te, fona somba tapis mosusu asika na remplacer. À l'aise, na forçaka te. Yebi niveau gele krakanga na vini, krakanga mpe nakufa ngo. Jael Show. Oh. Ye moto ozobenge Jael Show. Baza Jael. Javel. Eh. Bon, déjà tokomi presque na suka émission na biso, rapidement ba dédicace. Napesa yango. Ouais, merci, merci. Merci na chaîne na biso. Congo Esengo. Congo Esengo officiel live, chaîne ya kitoko. Soki olingi ozwa mpenza ba émission bien, makambo tu ya kitoko avec notre frère Zeis. Zeis erataka te, erata jamais te. Ndenge nabeta yango nini apprécie. Donc chaîne ya kitoko, actualité bien, balandaka mpenza actualité ntina kati ya source. Soki olingi ozwa baconcert, barépétition ya Grand Mopao, fulukaka yango awa na Congo Esengo, chaîne ya kitoko. Napesika mbote na fe na nga Roger Ndonga le colonisateur, pourquoi pas. Prêtre Maya Moto Maya tout mon jour ano bwakaka ya bengi abeloko mo boya par rapport à MPC ayo azela yo kalibangana. Bandela nanu. Maya Moto. Maya Moto. Maya Tumu. Maya Moto Maya Tumu. Maya Moto Maya Moto Maya Tumu. Mais filme ta téléphone otindela ye, filme ta na chombo otindela ye. Maya Moto Maya Moto Maya Tumu. Donc aza prêtre moko aza na performance. Aza na bilamba ebele. Asala na yochi sikoyo. Alaki nga nanu bilamba te, mais nga mona yebi na conscience na nga, baotindela nga deux valises ya bagriffe na biso ya sika, bano jack na matonge ya Kofi Olomide ya mboka. Erataka te, nayebisa yo, grand prêtre yama. Maya Tumwa, Maya Moto. Grand prêtre donc Maya Tumwa. Grand prêtre Maya Tumwa. Griffe na eza Maya Moto. Azalaki na Yama Moto, akomi siko asali ya ye Maya Tuma. Maya Moto. Maya Moto. Maya Tuma. Amabi. Aza congolais. Aza tricher. Aza congolais. Congolais na biso mobanda kosala na Yoji. Azoka kopa na ndeni. Na comprena te na biso aza France, présentation officielle ya griffe ne ezala na août. Toza bainvité. Ah, ozala. Merci. Okozala. Naye mpe na Kin. Ah? Aya mpe Kisasa. Esalema na France Kin awa awa. Toki mpe Brazzaville, tokokangisa basapere ya minoko ya Brazza makelele. Batika makelele, bamonaka ya griffe asike ye. Okay. Gapote Maya Moto, Maya Tum. Pote moko asolaka bien, toujours de cœur. Tony le Prince Malette Magie, sans oublier Boss Kipeleke, c'est bilambe belé. Na bosani yo te ya motema, ve moko bien asolaka bien Kipeleke c'est. Sans oublier le boss Ilunga Kalala, patron riche. Ok. Joyce Tumba, je te salue, Napeso Bambo Tebele. On est arrivé à la fin de notre émission. Merci d'avoir été nombreux en train de nous suivre. Je vous dis ciao, ciao. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec diven ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On est